Tusamba. Ensambu zange mfumiti Yesu Kristo yo zola kwa mitata nzambi wase yo untwadi wa mitata mwanda wa velela bika wa kwa masikilanga munete tukwa ya kwa yelevu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tomonete ngonga na biso ekei na montre oyo na liboso na nga tokomi na 15h moins 10. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dalunga na Kiangani naloba na yete ngonga ekosalaka te kasi nde bolingo na tango oza na bolingo na likambo na yo ngonga ekomona na ondire eleki te. Papa Mfuma Mbanza ya nivo kantangu ko isalanga kanti luzolo volonena salu kilendele moneka uno luyindulu kya lumingo kanti kizifwana na tuka muna luyalu ye muna dibundu lumbukiki kya kinene le 17 janvier muna Papa Mfuma Ndongo muna Papa Danyina kuntima muna 47 bon sobona tulandi di accident kina kikabaka kuna ndunzi muluyalu luyindulu lwa mfuma ministre antete lumomba kina katusisa waondwa muda nsi na yango lelo tozaliko kanisa imalekaka na Papa Mfuma Ndongo Papa Danyina kuntima na ndunzi to na mwanda na 1947 to na leta tozaliko kanisa liwa ya premier ministre Lumumba oyo elekaka na Papa Mfuma Ndongo Papa Danyina kuntima na ngai ndenge tozakolobela ngo ete nafandaki mingi na batata babandaki kolakisa ngai oyo likambo oyo Papa Simuki Mbankiangani azali kotuna nga mikolo nyonso Papa Mbenza likambo ezalelaki ndenge nini oyebili yango ndenge nini biso nyonso bana tobotami ndenge tobotami na Papa Kisolokele na Papa Dialungana pe na Papa Danyina kuntima bapapa babandaki kolinga te kolobete oyo mwana ya Papa Kisolokele oyo mwana ya Papa Dialungana oyo mwana Papa biso nyonso bana mwana na mukumba na ye oyo likambo tofandeli lelo ya le 17 janvier elekaka na 1947 na 1981 na mois de février solo papa batindaka nga nakende kotanga na boma kango nyonso misato bafandaka bayebisinga ça fait 3 ans passés ozo kosala 6e des humanités ozali kozwa diplôme te membalo toyebi tolobi te kende na boma kuna ndio kozila diplôme na yo physiquement na lobi papa plusieurs fois nazo ko reprendre papa kulu tolobi ko discuter te biso tolobi ndengwana nakendaka boma oyo bazalaka na tango wana na boma papa pasteur na ba jeune bayebi ndenge nini tofandaki na bango kuna après nakendaka mwanda epa ya Papa Mpanzu mpaka
oyo azali conseiller général lelo na mouvement ya la surveillance. Ye nde moto amemaka nga na ndunzi totali ndenge abandaki kosala misala na ndunzi na 1981 wana avant inauguration ya temple oyo. Sika na le 6 avril ntango toye na inauguration ya temple nakutani na papa Mfumalongo, papa dangenda kontima na yebisi papa nakendaki na Mwanda, mais papa pasteur na papa conseiller du rete papa Mpanzu bakomisaki nga na ndunzi esika osalaki accident. Nde esika wana lobia mwana na ngai ya solo esika okendaki kotala nde abandi kopesa nga histoire makambo nini elekaka na esika wana ndenge papa inspecteur auti kolobela yango. Papa Mfumalongo baba dangenda kontima alobi nanga mwana na ngai esika wana solo nasalaka accident na tina ya kowelela kaka loposo mwindu na kowelela kaka loposo mwindu. Abandi kopesa nga historique mission ya papa Simon Kimbangu oyo ezali ete aya kobikisa loposo mwindu pe koloba ete egalite ezala na mutu mwindu pe mundele ya solo. Ayebisaka nga makambo ebele na esika wana kasi moyena raconte yango nyonso mbala moko ekotala na biso mpasi po soki tofongoli yango ndenge ayebiselaka ngai tokoki kozwa même 2 heures du temps histoire wana papa Mfumalongo ayebisaka ngai na tina esika wana ya ndunzi ndenge nalobeli yango ete mokle ayebisaka ngai ete mpona kowelela kaka moto mwindu po ndenge toyoki na histoire place wana babanda kobenga yango kunga bananga kunga. Donc moto azo koyoka pasi azali koronfle kokunga wana bananga donc esclave. Tala soki ozali esclave moto asombi yo akabanda komema yo ndenge ye alingeli yo ye ndenge alingeli komembela yo ndenge wana. Donc ezali ndenge na Mwanda ezali fleuve okota na océan ekei na Pointe Noire na nzela ya camion donc ya makolo yango nde bandaki kolekela na ndunzi wana eke Kabinda ti na Pointe Noire esika wana nde babandaki kotia banoir nyonso wana. Donc Pointe elakisa esika bandaki kotia banoir nyonso wana so bokomi wana babandi kozwa bino oyo asombi bino amemi bino na destination oyo ye alingi. Donc ezalelaka ndenge wana. Papa Mfumalongo papa dangenda kontima ndenge ayebisaka nga na mokolo wana eke ntango asilisi kelasi na ye sikoyo leta atindi ye na banana wana azalaka kojouer rôle disons que mibale kokontrole babato nyonso eza kokota pe kobima kokontrole babato nyonso wana pe kokontrole bato nyonso oyo bazali pe kokota pe kobima. Musala me yango wana musala ya misato kozwa bambongo nyonso recette nyonso bandeki kosalama wana na banana
nde ezalaki na maboko na ye bamindele basalaka ye confiance bapesi ye mosala wana epe na contrôle wana sikoyo bapesi ye pouvoir nyonso ya kokontrole bamindele moto mwindo makambo nini oye kosala awa na mboka soki ozali kobima makambo nini oye kosala makambo nini ozali kozonga na yango nyonso wana contrôle ezalaki epai ya papa Diangenda yango tokotianga mwa message moke oyo ekokotisa biso po ete na continue liloba na biso oyo ezali le 17 janvier nakosenga bato ya presse mwa message wana ya moke ya papa Diangenda. Donc ngai ndenge nabandelaki yango ete papa Diangenda ntango ayebisinga makambo ndenge wana ayebisi ke mon fils oza na devoir ya kozwaka bamessage na biso nyonso bakasete wana obombaka yango mikolo ekoya ekosalisa yo na makambo ebele oyo babanda kotuna yo obimisi likambo okobimisa likambo bandimeli yo te bimisa kasete ntango naye kobala na 1991 tobaleni na mama amoninga na valise monene bakasete mama atuni papa bakasete bavalise ebele bakasete bamessage ya bapapa bayebisaka nga nabombaka bamessage nyonso mikolo ekoya bato babanda kotuna ngai nabanda kobimisa bamessage wana preski bamundele ntango bazalaki kuya kobombarde ndako oyo nalobaka yango mbala na mbala mundele moko oyo azalaka chef de cabinet gouverneur général pamba te ntango wana azali kosala na bango mundele wana alingaki ngami makambo nyonso azalaki kozala secret kasi curieusement soko basali barapport na bango ntango ekumi général ya nsens akumi na kisasa ake koloba etalana boye namoni kuna na kimasa boye na boye kasi mikando nyonso bakobongisa nani mutu bakopesa yango ngai nayibaka basekre wana ndenge yango ezalaka okoleka donc moi extrême ok papa Diangenda yango wana sikoyo mikanda obanda kotindela nde yango wana donc napesi kaka phare de contenir mikanda epesa pa yawe ye moko kaka baphare de ndenge alobeli yango na message na ye. Merci papa. Nazali kotanga phare de ndenge papa opesi ngai juste libanda pe na premier papier. Dossier Diangenda Joseph, Congo belge. Cachet moko bakomi confidentiel. Cachet moussou commis administration de sûreté, bureau de liaison. La première page va reprendre confidentiel, Congo belge, affaires indigènes et main d'œuvre, agissement Diangenda Joseph. Merci papa. Merci. Zongo c'est ici qu'on zili yango. Zongo c'est ici qu'on zili yango. Wanande na 1981 tango na keko tala na place wana ya Ndunzi de papa Mfumalongo na le 6 avril après l'inauguration à temple nde ayebisinga makambo nyonso wana alobi na Ndunzi ezalaka ndenge nini ndenge bamindele bapesaki ye confiance nyonso wana likambo oyo papa Simuki Ngango abandelaki
ya kosala ete kowelela mutu mwindu atekama lisusu te soki baza na posa ya mutu malamu lokola olingi mwasi ya libala okobima na famille na ye osali makambo nyonso nde obali mwasi me oyo ekomi ete mutu mwindu akende kotekama lokola marchandise basombi ye akei mbala moko na 1921 wana ntango papa Somoki Mbangu akangami mama Kinzembo akangami na papa Kisonokele batindi bango na boma kuna mama Kinzembo ntango azokomona ndenge bazokoteka mutu mwindu donc ndenge tolobeli yango bazwi ye na boma oke mwanda bamemie na nzela ya Kabinda wana ti Pointe Noire na Pointe Noire kuna nde bazwi sikoyo bakenda yo na destination oyo mutu nyonso alingi oyo asombi yo mama Kinzembo azokomona na ndenge bato bazokotekama physiquement na ndenge bazokoteka bato na milimo mama Kinzembo nyonso wana azali komona soki amoni ndenge wana azwami mpeve donc sikoyo bato wana mwaye bakende esika bango basombi bango bakende susu te oyo mpe bazwi milimo na bango milimo ezongi esika euti na famille mwaye ekende lisusu eza te esalaki mpasi na bamindele ndenge mama Kinzembo ayekokufa bamonike na milimo wana ndenge azozwa milimo emonani balobi ete azwami liboma bakundi ye na Lazare babandi kopesa ye bakisi oyo ya bato maboma yango nde elembisi mama Kinzembo kino liwa na ye papa Mfumalogo papa Diangenda Kuntima azwi relève wana apesi rapport na bakonzi na ye ndenge apesaka rapport na bakonzi na ye mpe baautorize ye do bamindele baautorize ye soki omoni susu ka ya ndenge wana kohésite te kanga lokola azwaki autorisation na bakonzi na ye maintenant abandi kosala exécution nde na mokolo wana tata moko ateki neve na ye ntango ateki neve na ye na mikolo wana mpe emonani ete likambo oyo ekomi interdit ya koteka bato leta si akoti na makambo yango ekokosalama lisusu te mais oyo jeune toteki ye oyo mpe asombaki nakoki kotika ye te mpe si nasombi ye tokosala ndenge nini oyo asombaki ye alobi ete yo noko ya mwana osombelanga bitabe ebele soki osombi bitabe na ntango wana trafic ebandi kosalama mingi ya bitabe bazobengango cobel fruit bacharge na bato nde eke na poto soki osombi bitabe wana donc ntango tokocharge na bato nde wana tokozalela mayele tokotyai na kali ya suka tozwi ye garçon wana totie na katikati ya bitabe ete entouré de bitabe tokoprotege totieli biloko ya kolia na kati wana na mwinda po te azala na obscurité te na molili te comme ça de boma jusque na poto kuna nde abimi na ye basali plan na bango wana ntango basali plan na bango wana bakotisi jeune garçon wana batie ye wana na kati batie babitabe basali ndenge babongisaki wana masuwa elongo boma eketi banana ekomi na banana papa Mfumalogo alobi ete masuwa oyo ekoleka te donc faut tocontrôle yango bon bamatelo okota bocontrôle babandi kocontrôle doa bakokuta bitabe papa Mfumalogo bitabe nyonso oyo fo ezala déplace ndele alobi te monsieur Joseph oza na confiance na ngai te tolongola susu babela bitabe calme mobimba papa Mfumalogo alobi eke soki tocontrôle batango te place bitabe ezali moye masuwa eleka ezali te
babengi bakonzi voilà problème ekoyawa monsieur Dangenda alingi teke bato ekende pourtant ils en retard pana boye bamundele ba répondre gouverneur général a répondre que ezali devoir to PCA donc faut botos balembi ali bamatele bokota bazobimisa bitabe na malèvre baba Fumalongo atelemi ati bitabe nyonso ekosila kobima bongo nde nga na kolongwa awo ai bango lokola bayibaki likambo basala manèvre boye mwai te mbala moko papa Fumalongo ye moko azwi bato mosusu ale bokota bolongola bitabe kolongola bato notala jeune garçon aza wana papa Fumalongo azwi oyo kosala nini awo noko moto ateki nga mpa ya mondele oyo mbala moko ye asombaki na oyo atekaki balembi bazwi rapport bapesi mpe ya gouverneur général alobiki mobeko osi ekoyaki ke likambo ya koteka bato ezali lisusu te donc oyo bakoyi na infraction wana il faut bakangama na mondele na noko ya mwana wana bakangamaka basalaka prison sikoyo ekomi kanda na bato mundu nyonso oyo babandaki koteka milimo bato na bato en physique mpe na bamundele oyo babandaki kosomba bato ekomaki na bango donc sikoyo kanda na papa Fumalongo mpo badangenda kontima bake kosala ye piège esika ya mbongo moko na mosali kuna ake koyiba mbongo 1 centime wana ntango bato contrôle baye Dangenda asali manquant combien centime moko et que le gouverneur général alobi non 1 centime na Dangenda asali absolument rien mais avant babenga gouverneur général papa Fumalongo ake epai ya papa Kurutu na boma yaya tala likambo ekoyi kuna papa Kurutu alobi ete nyonso wana mpona yo okangi bango nzela mais munu muke mfuma bandoki muke kanga bao nzela na kukontinue baokanga nzela vutukangere mwanda vanda ngeswi makambo eke pa gouverneur général atali wa mpona centime moko ezali teke tolongola Dangenda obie azwa sanction akontinue mosala na ye siko bato mwende nyonso wana bakanda kosala na papa Fumalongo na papa Dangenda bamonike mwana kimbango donc tokozali lisusu te nde esika wana bakendaki kosala front commun ke baluka sikoyo papa Dangenda na kindoki babundisi papa Fumalongo bakoki te bake koyokana ete pont ya esika wana lokola ebebaki ke papa Fumalongo akende kosalisa pont wana me nyonso wana ezali mayele ya tata Nzambe po ete akende kopanza lisusu wenze wana oyo basalaka wana na ndenge papa inspecteur apesi biso mwa histoire nde ezalaki ndenge wana do ndenge nalobi eke mwena akende musika ezali te pamba te tobongisi mwa makambo oyo ezali ete na mokolo na lelo le 17 janvier l'an 2021 ane mpe oyo eza kokokisa makambo nyonso wana bapapa ndenge babongisaki yango mpona kowelela loposo mundu mpo pete bakomisa biso na esika oyo papa inspecteur auti koloba ete règne ya Jacob ezali kosila tokota na règne ya Esau ndenge bazali koteela biso yango choral dirigeant pesa biso nzembo nani wana oyo nasengaki bino ebandi na papa Simon Kimbangu
papa Simon Kimbangu ye na mama Mwilu. Mama Mwilu eye na bapapa. Na bapapa biso batei biso tokomisa likambo esika ndenge tata na bango papa Simon Kimbangu ndenge esi azongi. Biso ndenge bateyaki biso tozali kolanda kaka shema wana po ete ye moko papa Simon Kimbangu kiangani lelo oyo akomisa biso na esika wana. Dirigeant Merci, dirigeant.
na papa Simon Kimbangu ye atalaki ndenge nini akokomema mukumba biso bato mwindu tenge tolobeli yango bamisusu bamesanaki koteka bato azwi mbongo milimo bato koteka ekomi na papa Mfumalongo akangi banzela nyonso wana yango nde na 1947 wana ekombaki kutumba makasi kasi papa Mfumalongo papa bangenda kontima atosaki ndenge papa Simon Kimbangu atindaki ye kaka na 1947 wana nde esika wana papa Simon Kimbangu aye koyebisa na papa Denge ndete awa esi olongi a partir ya likambo wana ya kosuspendre koteka ya bato mwindu balekaka na nzela wana azwaki ndingisa epai ya leta ke fini bato bakokoteka masusu ndenge wana te e bakombo etikala Pointe Noire etikala kaka Pointe Noire kunga bananga etikala kaka kunga bananga lelo ekoma Ndunzi pamba te papa Mfumalongo asilisaka likambo wana ye moko alobi ete mon fils Mbenza ntango nabundi etumba wana sikoyo tata ayebisi ngai ekende kobunda lisusu etumba na Kinshasa okende kofanda na Kinshasa papa Denge alobi na papa Simon Kimbangu papa na bomwana na biso yo papa obandaki kopekisa biso tokende kofanda bamboka mibale Kinshasa na Brazzaville pamba te bamboka mibale wana etonda na masumu papa Simon Kimbangu alobi na papa Mfumalongo papa Denge kontima ete kende kofanda kuna bokende kofanda kuna na kisolokele pamba te ndenge obundeli awa na mwanda ape boma kende pe kubunda lisusu kuna pote obundila bato wana baza kuna pote balongwa na molili bakota na polele nde papa Mfumalongo papa Denge na kontima andimaka koya kofanda na Kinshasa toujours ndenge toyoki na mwa extrait moke oyo alobi eke bamindele balingaka ye mingi balongoli ye na mwanda nde baye kotia na Kinshasa ake kobunda na etumba na Kinshasa après Kinshasa nde akendaka Kananga na Kananga kuna pe abundaka bitumba ebele pamba te abandaki kotala kaka Kananga te mais ndenge papa Denge nayebisaka biso te azalaka na contrôle ti na Burundi Rwanda bisika nyonso wana epesamalaka na maboko na ye kosala contrôle kuna kotala bato nyonso oyo bandaki kofanda kuna tala etumba oyo papa Denge abundeli biso bango nyonso misato babundeli biso na 1989 bayebisi biso ete bana na 5 mois oyo manso oyo tobandi koteya bino oyo tozali kolakisa bino bosimba ngo malamu na ngai bayebisaka ngai ke papa Tukembusu yeyo papa Bobe yeyo bosala molembe maloba nyonso tozali koloba obanda koenregistre yango bililingi nyonso tozali bozwaka makambo nyonso papa Tukembusu aza témoin aza wana basalaki devoir wana papa Bobe mpe avant atika biso mpe asalaki mosala na ye wana atambolaki papa Simon Kimbangu ngana atambusaki ye te na baprovince nyonso wana kozwa baimage nyonso wana ngai papa Tukembusu aza wana abengi ngai Mbenza zwa bajene tia bango pembeni na batata mibale oyo po plus tard ntango mosala ya tata ekozonga babanda kotuna bino bapapa balobaki nini basalilaki yango ndenge nini
mingi mpe bakozala na doute na maloba na bino kasi soki botie bakasete mwayiba wanga na lisusu ezali te bajeune oyo nga napesaka bango batokembusa za wana lelo bapapa kayombo bazali bajob bazali esika bazali kolanda biso ezalaka mpenza ndenge wana na 1989 lelo oyo papa Simon Kimbangu Nkiangani soki azali kotindanga papa Mbenza likambo yango boyebelaki yango ndenge nini ezalelaki ndenge nini ye ayebi na ye kasi lokola bapapa batikaki shema wana yango azali kolanda lelo oyo tokomi na mama na likambo oyo ezali te lingomba ezali kokokisa 100 ans na 1987 na centenaire ya mbotama ya papa Simon Kimbangu papa Mfumalongo alobelaka naissance ya papa Simon Kimbangu 100 ans 1987 kasi aye kozindisa likambo ya 100 ans ya lingomba ekozalela ndenge nini papa Diangenda ekozalela ndenge nini koreki ekozalela ndenge nini toza kolanda mingi maloba papa Diangenda preski azali kotia yango centenaire oyo toza kolanda ye papa Diangenda kuna kati na atuli ekozalela ndenge nini 100 ans ya lingomba tata Simon Kimbangu bazali kote ya biso donc il n'est pas trop tard ya kose racheter ekenga na bongaki na mwa sanza mibale oyo etikali il n'est pas trop tard to se racheter na mabondeli yango bazo kotinda biso makasi makambo mosusu na kati ya mabondeli soki osi obosana ntango oza kobonda na makasi mpe nzambe mpe akorapele yo ke osalaki boye tika tosengela yango bolimisi koreki
batata na bamama bilenge mibali pe basi pe bana likambo na biso ezali très facile na biso bakimbangiste tokomi pene na likambo yango ndenge na mikanda oyo tokuti kotangisa awa ndenge papa Daniel alobelaki yango Yesu kazwi mikanda nyonso wana atindi pa ya papa Mfumu Mbanza ntango ekomi na biso mokuse papa Mfumu Mbanza alakisinga mikanda wana ntango alakisinga ngo alobi ete mokolo papa Simon Kimbangu kyangani akosenga mikanda wana yo ozali kaka kobomba pesa ye mikanda nyonso wana ye papa Simon Kimbangu kyangani ngonga na ye soki ekoki papa Mbenza talilanga likambo oyo tala nini papa batika koloba nini batika koloba yine likala esika wana yango nde na bana jeteki na lobaki te ngai naza kolakisa kaka soki papa atuni nga nalakisi soki mpe namoni eke biso na biso tozali kopotana ndenge nini te ndenge wana te ezali liboye papa Simon Kimbangu kyangani ayebi na ye makambo nyonso wana ayebi nyonso me akutuna papa Mbenza po likambo nyonso soki témoin azali te ekozalaka pasi yango ngai nakomaki nazali témoin batata ndenge nini etumba toza kobunda nde yango wana etumba ekoti na kati na mimemba koreki etumba ngo namda kosilisila biso yango koreki mvita ekotele mu libundu tokomi pene na likambo etikali kaka basanza kotanga makasi kaka na mabondeli soko oza makasi na mabondeli te moye oreleve makambo mosusu ezali te me na kati ya mabondeli tata Nzambe akolakisa yo esika oyo obebisaki sala boye makambo mosusu ofukami osengi bolimisi tata Nzambe ayokeli makambo mosusu ekoluka yeke likambo wana osengela yango bolimisi na liboso ya bato nyonso tozali kokende soki papa Daniel abandaki kosala te mikanda nyonso soki ye azwi atindi epai ya papa Mfumu Mbanza po awa shege yo olobi ke nkamba eloko nini anini etikala kuna emaso mazali awo ngonga yango oyo koreki mvita ekotele mu libundu yani kaka ombanisa yo Simba
nzembo wana ya koreki ye alobi boye pasi ya biso bato mwindu elingi kosila kasi biso moko na kati na Lingomba tozali kopotana nani tozali koyeba te elingi kosila ekomi pene 100 ans ya Lingomba tata Molimo Santo akosala likambo na ye bapapa balobi ete na 5 mois bango balobi ete etumba oyo ezali koya na bonzoto boye ekozala na bino mpasi ekozala na bino mpasi donc biso ngai na yo malamu soki boyoki ete moko na biso akufi bakundi ye elakisi toke kobunda itumba wana esiko bango nyonso misato papa Kisolokele papa de Lungana na papa Dengenda Kontima bazali na sema bele akeko bunda itumba wana balobaki yango toke kobunda itumba wana na bino moko bokokoka te soki totali banda bapapa batiki biso mokili ekomi ndenge nini oyo pasi eza kopona susu mutu te na bandeko na biso bamindele na biso moko mpasi koreki na lingala nzembo yango lobi nini na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na lotomo ya papa nzembo elobi boye yo olobaki ete loposo moyindo akosepela na mokili oyo kasi kino lelo moyini satana aza kotungisa biso kaka biso toyebi ke manso ezali na maboko na yo papa Simon loba mongongo na yo po te mokili mozwa kimia kitisila biso kimia na kati mokili bitumba ekoti na kati ya Lingomba silisa yango pamba te yo kaka mtoko kuta kimia kisila biso kimia oyokela biso mawa ata na pasi oyo mona te na kati ya pelezo. Deuxième couplet elobi boye papa Simon kitisa ba ange na yo bakita na se balakisa biso ndenge bakotokoki kosalela mosala pamba te biso na kati ya mokili bitumba na bitumba kaka tosengi na yo okisila so kimia na kati ya mokili. Refrain ndenge tolobi liboso kitisa na biso kimia na kati ya mokili bitumba ekoti na kati ya mokili yoka ntoki kosilisa yango kitila so kimia yokela biso mawa to te loposo mwindo losepela na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Merci papa Kalu oyi kozonga nayo yango likambo na biso yango yo na porte bapesi biso nzela ndenge nini tokoki kosala po ete likambo yango ndenge ezali koyela biso ekuta biso na position ya malamu. Donc hypocrisie totika kosala eke tolingi tata Molimo Santo nzoka nde tolingi ye te tozo kokangama kaka na masumu na biso engonga wana soki ekoki yo koloba ete balobaki kaka boye te ntango temple efongamaki pasi na biso nyonso ekosila me pasi ezokokangama kaka te me oyo bamonaki bolamu oyo balongwaki na bowumbu oyo balongwaki na pasi na ntango temple wana temple oyo pardon ntango efongamaka na 1981 bazali yo soki ozwaka te pamba te nakoyima sikoyo mise yango oyo ezali kofongama 100 ans ya Lingomba yo soki ozwi te donc na hypocrisie na yo nde ozwi te oyo bakosenga na kondima nyonso bakozwa yango grand temps yango oyo ndenge papa Simon Kimbangu ngani azali kosenga biso ndenge papa Simon Kimbangu ngani
azali kotinda biso ngonga ya nguyo po ete toyoka pe tomettre yango en pratique soki toyoki totie mabondeli liboso na se ya motema ezala te ke baza kotindika na bondela kaka soki oza na position wana yo moko ndenge balobi yango na nzembo pasi ya moto mwindo eumeli malamu esila na yango mpona lelo tosukisi wana okombo tata mwana mpe molimo santo amen. Tikwiza tinukwe ikena etangu yetilungana kwa babonzono kembo unakwiza nisinga bagao